nzambe te oya yo mbongo likolo yaka yo moko na mwasi na yo na bana na yo olobaka ke mundimi aza mutu moko kaka ya pesaka mundimi aza muumbu na yo apesaka. Ça fait des 3 mois, Zamba et Bissinga qui voilà, ça danse dans la Kachabongisa, Makila, Zamba et Kolobelanga dans la prière à 3 jours, pour la fin de l'année, dans début de l'année prochaine, de façon que le locaux s'atabongisi pour ça la Kachabongisa. Nous, nous avons béni dans Zambé. Toyaka, nous ne sommes pas là, Toyaka pour un bon côté. Parce qu'on peut revêtu de la puissance du Saint-Esprit. Donc, le souci de M. Zali bon Zambé, et puis via sanctification. Via sanctification et quand la kati ya bana ya Nzambe donc monika muto na maman akota kangadi akota kondeni parce que ngala panda noté mais mitema na biso ezoko makaka mabe est-ce que ma koyoka biso mawa ça semence banda kala mais tu peux développer makasi mais mingi eza problème de délivrance ya ozo ça de façon que ezikisa onyoso mabe na kati ya muto yoko yelanga mutu ata poni ndenge nini ngana koyamba ye na yambi na tina tolo na bondi pona mutu avec malamu et puis bato zo bosana ke na Nzambe te amen amen hein? Amen charisme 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 toujours fais de l'éternel fais de l'éternel mbote bande ko balandi lelo ezali mokolo moko munene vraiment to sepeli mingi pona mingi ekozala pe surprise ya koyeba ke tozali lelo toyambi lelo serviteur de Dieu oyo mokili mobimba bayebi balandaka oyo impacta vraiment milliers oyo ya basali na Nzambe eza kutu moto représenté te tout le monde bayebi ye sikoyo na Europe na Asie na Amérique partout. Et dernière fois, à Salaki Nabiso Awa, en mois de septembre, à Salaki conférence, moko séminaire, moko ya munene, Batubayaki ebele. Et Salaki la première depuis Toyebi que la conférence est Zalaka, au moins 6000 personnes, Bayaki, Balandaki, et puis la délivrance de Salamaki Ming. Nakoumi la musika te nakoloba, nalingi tout de suite na présenté bino, le serviteur de Dieu, Aouti musika kuna nakisasa. Papa Nabiso, évangéliste, Kabundi, Walesa. Toko solo na ye, moi solo mukie, o etali koya na ye, oyo mingi to satandaki na ngote. Ce qui est préparé, bokoye ba na suite par rapport à ndenge toko solo la, sikoyo akopesa soupe programme na ye pour mingi baza na besoin ya ko yeba soki il faut ba ya poto yebike soki ya komi batu ba yaka bazwaka ba lukaka moyen ya ko kutana na ye moko akopesa sikoyo akoyebisa bino nini boyi kosala sans plus tarder na pesi mbote pasteur zama pambolo na sepeli makasi voyage eleki malamu eleki malamu ozomona fana place moko totambolika malamu zama pambola na moni mpe boye na mama Angèle tu na mama aza mpe fatigué toza na ye oyo azalaka pebe nanga chaque fois namona yango toujours vraiment tozomona que nous avons très fatigué donc tokomema na masolo mulayi te so bato balingi bacontacte eza na bato bazali tout autour bakoki kobenga mpona bazwa rendez-vous epa na yo bien kosolola toza église mobimba ya centre de réveil spirituel eza wana na kati ya Paris banumero bakotia banumero de contact eza wana soki bazolinga bakutana biso banumero eza wana date 3 bakotia yango de façon que soki moto azoluka biso akutana biso c'est ça nzama pambola yo amen papa sikoyo tomoni lokola biso tu tosutuki toyebaki te kokoya est ce que yo préparaki yango déjà koya na yo tolinga koya sans que bato bayeba mpona ezalaka toujours bato so bayebi kokoya bakomi koya de partout sans que même bayebisa bango ke boya to boya te est ce que ezalaki préparé yango mpenza te mais nayebi que dernièrement nazwi message na Kinshasa ça fait des 3 mois Zamba ayebisinga ke voilà ça danse na kati ya kobongisa makila makasi na kati ya Kinshasa po ekita makila moko du jamais vu esalama na Kinshasa makila ekita bato bakufa baproblème donc ça tend bongisa eloko moko boye et puis Nzambe ayekolobela ngai nasala prière à 3 jours tosalaki prière à 3 jours tozosala yango pour la fin de l'année, na début de l'année prochaine.
de façon que eloko sata bongisi pour asala na kati ya Congo na biso. Donc ça sabotage moko boye na niveau satanique Satan sali eloko moko boye pour makila bato bakufa makambo ebele esalema. Donc tosali 3 jours de prière mpona kobebisa biloko yango. Et puis topamboli mpe bana Nzambe tout ça. yango mpe toétudiaki to livre là tokokende mpe na poto kobondela mpe mpona bato parce que awa mpe eza siège monene ya makambo ya démon kindoki ezolanda bino awa makambo ebele biloko ya science occulte nde tobongisaki na kokoya mpona kobondela kaka mpona bato kotiela bango maboko mpona bénédiction ya fin de l'année na bénédiction ya début de l'année prochaine mingimingi mpona kobebisa makambo oyo satan abongisaka parce que satan asalaka réunion babongisaka bamakambo mpona fin de l'année na bafamille nyonso bazobongisa ndenge tokoki kosala ndenge tokoki kosala yango biso mpe toyaka tokoki kotiola mpe bato maboko totieli bato maboko eza mpenza séminaire te ezali na kati ya église na biso ya centre de réveil oyo ezali awa et puis na les amis de Walesa na bato nyonso bayebi pasteur Walesa yango nde bana na nga bazwaki mwa sale moko pembeni kaka na Saint-Denis pembeni kaka na église na biso mpe mwa monene moke kopermettre ke bato tu bakoya soki bato baye na koteya ekozala dimanche le 10 oyo décembre na ntongo nakopesa kutu ba heure précise nakobondela mpona bato nakoteya nakobondela kodéclarer baparole ya bénédiction kodétruire baparole maléfique oyo nyonso satan kozala azobongisa mpona bato bref na bana na bamikolo bato to bazoya tozopambola bango et puis bato bazoya na baaction de grâce na bango moto azoya koremercie nzambe ndenge nzambe abateli mbula mobimba nzambe mpe abateli mbula ezoya donc c'est biblique moto akoya action de grâce na ye abongisi apesi epa nzambe abondeli mpo na ye tout ça donc c'est comme ça que tokosala yango awa soki tosali yango awa na Paris le 17 nakozala mpe na Bruxelles wana na église na biso ya Bruxelles eza kuna nakopesa mpe badate adresse précise ya église na biso à Bruxelles centre de réveil spirituel mpe na Bruxelles tout le monde bakozala aux environs kuna baliège bato nyonso baza kuna oyo baza mpe pembeni bakokoya ebele bakokoya mpo bakuta na place wana donc nabondeli et c'est ça mingi eza mpona kobénir bana nzambe et puis tosilisi mpe na profite mwa repos moke nalali mwa pongi nakoliaka mwa fufu et puis nazongi nanga c'est ça. Ok, papa. Amen. En tout cas, c'est peut-être mingi soko olobi okolia mwa fufu. Et c'est peut-être mingi. Donc bana nzambe o bazali siko na Belgique, et ça pour le 17 décembre. En 17 décembre, on a pour la Belgique. Donc en Belgique, ils ont boka mike eza pembeni wana bakokoya pe ebele oyo baza mpe na moyen koya dimanche oyo bakoya awa na Paris donc taza libre bato nyonso baza Allemagne côté nyonso donc na lancé eza mpona Europe mobimba bato tu bakoya epuis na tieli bango maboko wana ezaka otie loboko moke kaka boye okóma naka otie loboko wana eza makambo ebele ezosala eza neti tonga neti tonga okotie kaka loboko boye donc ezobebisa makambo ebele oyo sata azobongisa mpona kosala donc c'est ça. Merci beaucoup, papa. Boyo qui bien bana nzambe bao balingi koya awa le 10 dimanche oyo na église centre de réveil oyo ezali na Paris na Saint-Denis boyo koya bao pe bazali na moya koya le 10 te bana ya Belgique Allemagne oyo côté kuna ya ba néerlandophone boyo kozela pona le 17 décembre tokutana kuna biso surtout pona kozwa lipamboli loboko ya nzambe likolo na biso na pona mois ya décembre ya bénédiction bobo sanate ba action de grâce tabino ndenge l'homme de Dieu lobi chaque année il faut que ça la sacrifice ya kopesa na nzambe pona kokota na 2018 na bénédiction et puis na force na ebite soko za tsuna likamususu ya koloba pona tona mingi ya koloba te nazopesaka batumbo te mpo nazolakisa eza bolingo tozosala eza bolingo mpona bana nzambe en général parce que bino epa na bino ya malili ezali biso toyaka mpenza bamalili te tolingaka bamalili tobangaka malili bino nde bosi bomesana bamalili so moni toyeboye na malili boye to tolingi bino toyaka nous sommes pas là toyaka mpona mbongo te mpona koya kozwa mbongo awa te toza loin de là kuna toza te
Donc tozoya pona bolingo ko bonde pona bato pona grâce nzamba pesinga don nzamba pesinga eza pona monde pona bato toza na amour ya bato toza na bolingo toza na compassion tozo bonde là to moni pasi o ezali awa pasi mingi na poto bato bazo souffrir ba diversité ba makambo belé na poto ezo senga vraiment to monde pona bino pona ba stress beaucoup de choses bino ezali awa donc nzamba pespiso grâce wana to yepe to bonde pona bino mingi tokosenga na bana nzambe nde tozoya awa mpo bonzambe ekota na kati ya bana nzambe susi na biso ezali ke bato bazwa saint esprit bato bazwa bobangi ya nzambe donc bonzambe ekota bonzambe donc bato bazwa mpe ezala mpe rempli de la puissance du saint esprit bazala mpe revêtu de la puissance du saint esprit donc bato bazala mpe na bonzambe wana ezala te ke oye obonde mpona moto ozongi moto bayebata ke donc susi na biso ezali bonzambe et puis vie ya sanctification vie ya sanctification ekota na kati ya bana ya nzambe donc bobangi ya nzambe ozomona donc mboka na biso makambo ya nzambe ekomi neti politique ozomona kaka ndenge naye kosala campagne nasalaki dernièrement na Paris kozonga ngo nazongi c'est comme si bato to bayebisani bozolala moto yango bozotika ezokende donc impossible donc bato bazali ya bazosala réunion oyo baza na Kinshasa bazosala réunion tosala ndenge nini mpona koneutralize ye tosala ndenge mpona koneutralize moto oyo ta ndenge bato bazolinga ye ta ndenge asali campagne moko ezalaka te na Paris bato baye ebele donc wana mpona kolobaka eza makelela wenze parce que soki moto aza na nzambe eza très difficile et que soki moto aza na vision nzambe asa tindi moto kende sala boye ata soki bosangani 1000 pour boattaquer eza makelela wenze bato bako kosangana bakosi bamakambo donc nga kotankipaka te ngabe eza makelela wenze biso toza wana mpona kotravaille tobondela mpona bato toya na eloko ya sika toya na esprit ya kipidité te ya ke toye mpona kozwa baore ya bato babiloko ya bato kozwa bambongo ya bato nous sommes pas là toko koya te makambo lokota kosala kindumba yo moko ozoteya ozosala mpe kindumba ozolongola mpe mokaya toza kuna te toye na baprofesie ya lokuta te toye na makambo palpable bamiracle authentique et puis tozongisa bonzambe na bato babanga nzambe bato bayeba mpenza ke nzambe azali babangaka ye ozomona donc toza wana tozosala mosala nzambe wana eza makelela wenze ezalaka nde balobaka na chulubaka josha nde nabeti yango neti kamwa joshua eleka donc toza wana susi na biso ezali ke nzambe asala quelque chose confiance oyo bato apoto baperdaki na basala nzambe ezonga bato mosusu babanda kosambela bandako bazalaki so show te mais ntango bamonaki biso tobimi na originalité moko boye na simplicité moko boye ya message moko très simple donc ezali nango na trésor na kati nango ya bénédiction ya nzambe bato tozwi mutu quand même moto ya nzambe tozwi mutu quand même moto ya nzambe oyebi ke eloko ezalaka makasi ezalaka na makambo ya nzambe eloko ezalaka makasi ezalaka kolongola jésus na kati ya motema moto ndenge nga naza boye nalala nzala nakufela ye nasala ndenge nini eza difficile po balongola nga jésus donc bato basi balingi nga eza pasi po balongola bango nga na kati ya mitema donc ata so basali nde obondongole eposala boye bato batalika boyebi te eza lokuta oyo aza moto ya nzambe po bato mpe bazalaka na miso kotala mpe miso boye discernement spirituel omoni kaka moto ndenge azoloba oyo aza moto ya nzambe amen donc eza difficile po babimisa mutu na kati ya mitema bato ata bato basali réunion tosala tobimisa ye na mitema bato mingi na poto mingi bazolinga ndenge mwewe okende na Allemagne okende na États-Unis bazoyamba ye okende na Canada bazoyamba ye kende na France bazoyamba ye tosala ndenge on a besoin de réunion bato mosusu bazoya kotubela bazoya kotubela batindaki nga po tosala batindi nga na boye nakanisi dans 2 jours oyo bokoyoka makambo mosusu ya minene tokoloba ngutu te mais toza kuna te mais mpona koyebiso kaka ke eza neti yo oza na mwasi oza na mobali na yo ngai nasi namona mwana mwasi alingi mobali na ye bazoyebisa ye na ndako alinga mobali yango te sikoyo nalingi bamime tolobi bimisa ye nakobimisa ye ndenge ngai nasi nalingi bo ntango bango baboyi ke alinga mobali te mwana mwasi abandi kosote bamire te azolanda mobali donc jésus bolingo ya apesi biso eza bolingo moko ya dimension supérieure oyo biso tolinga ye yango nde oyoka balobaka ke eloko moko ekokabola biso na nzambe eza te ezala liwa ezala nzala ezala na beli ezala na kufeli nga na kolongola bolingo na nzambe te sikoyo nzambe wana asaka ndenge akamataka mpe bolingo wana akamati mosali na ye akosala na mitema bato
ozomona ezaka Jésus ye moko wana tikotanga bino boko ya bolinga yete aza boye aza na kisi kututanga salaka boye bon kisi yango eza normal ebikisaka bato kisi ya bambe ezobikisa bato esengaka bato mbongo te obikisa bato pesi bato bafuta te ozopesa bato babiso yambi bato donc ozomonaka eza pamba donc eza makelele ya wenze donc toza kuna te eza makelele ya wenze biso toza wana tokotravaille ngai kabundo alesa nakotravaillele Jésus-Christ nakosala mosala monde mpe ekondima ozomona nakosala mosala moko nano esalema te epuis namukaya na nga epuis nakotrahir mpe église te bokoyoka nga mpe na eloko moko ya mabe te turu mpe eza te turu eza te nakosala mosala ya nzambe na ndenge ya bien na ndenge ya propre na se Jésus moko azosepela nga kutu nasolaka na Jésus chaque fois tofandaka na ye epuis Jésus kutu nasolaka na ye eza petit frère na ye te eza grand frère na ye te eza ndoko na ye te ye moko bongo kende kobanga eloko boye balobi boye nautaki kolanda susu émission moko après que outaki kopase awa na Paris na Kisasa nalandaki émission moko ke bakendaki kokanga meme bato moko baboma bango mpona batémoigner mabe contre yo epuis oza mpe bataki ya baboma yo vraiment physiquement esali eza na mwana mwasi moko atémoignaki biloko ya ndenge wana témoignage na ezalaki vraiment témoignage ya makasi azalaki na liwa donc ntango ya témoigner toko bamonaki bango bazalaki bato moko ya mike mwana moko mike amonani aza na mpasi basali groupe ya baserviteur de Dieu wana balinga basala yango ntango tozalaki na Paris awa ebarataki bakei na ndako na bango mpo bapesa bango mbongo yango ezalaki soki $3000 mpo balobake makambo toyokanaki na paster walesa e oyo batotémoignaki ezalaki lokuta mpo bakosa biloko moko boye ozoka nde kosalaka bango mpe baboyi balobi ke boya alobi ntango bango balobi oya alobi bamoni ke baboyi nde baye kolanda bango sikoyo na butu baboma bango bake babuki ndaku bayaki na batonga bato bango batonga epuis baboma nayebi te so balingi basala ndenge nini wana ka bato église nayebi kutu bango bato ka baéglise ya Kinshasa na bapasteur na bango mpo na nini paster walesa asali mosala na Paris mpo na nini bazoyamba ye tosala toto na internet te totya boye mais ye kosalaka na dernière minute ntango bango babandi koganga bazoganga nde kosalaka bato baye kobima bato wana bakimi mais toyebi bango mais tokanga bango kala mingi te tokangela bino bato nyonso wana tokangi ka bango balekisi bango na télévision na bapaster na bango bokomona eza makambo somo donc dernièrement kutu bake bapesi mbongo bayebi bapesi mbongo $5000 na bagangester bazalaki 5 mpo babomanga wana bapaster $5000 bapesi nano bango mbongo te me balobi ke soki bobomi ye topesi bino mbongo bapesi bango nano $1000 siko ntango bango basangani na yolo jour J wana de façon ke baya basala sabotage na bomarché moko na bango alongwe kana kati na bango alongwe ake abisi commandant ya ville ke voilà tozolinga toboma paster walesa bapesi biso mbongo na bapaster toboma paster walesa mpona nini oyo mpona azotungisa bango bazobotola biso bato epuis bato bazolinga ye ayeka sikoyo na mbujimai biloko ya ndenge wana tusa biloko ya ndenge wana nde kosala ke nde bake sikoyo bake bakangi bamosusu wana bakangi bamosusu wana baye na bango nga kutu sumbulu nayebaki te babengi nga na parade na bango ya basoda naye kokende boye nakutika basoda bagangester bafandi oyo balingaki baboma yo basoda mpe bazalaki ebele ezalaki na parade bapesi ngaka parole nga na tei na nga basoda babi nanga botika bango nga aza na problème na bango te botika bango nde baye kotika bango mais dernièrement namoni biso na télévision balakisi bango bakende soki baboma susu nani balobi biso bato tonga toboma paster walesa bakangi bango lisusu donc je ne suis pas là donc baplan nyonso bango bokosala nzambe akobisaka motu moko na kati na bango ake adévoile motu moko ake adévoile ekomona mpe motu soko bapesi mbongo kende oloba boye okomona kaka na suka change abandi koloba oyo batindaki nga batindaki nga na bato boye donc nous sommes pas là donc eza makelele ya wenze et puis soki ozosala mosala ya nzambe mosala ya nzambe nyonso ya gloire ezalaka accompagné na bitumba il faut bitumba ya accompagner yango mais yo yeba siko ndenge ya kogere yango ozomona ata ntango Joseph azolinga akende na gloire na nzambe bandekone ka bazwaki baproblème accompagné na gloire wana ozomona
ata tango David akebanda ko na gloire de l'Éternel tango yazo ki na problème na mwana na Absalom azokima azu problème na Shimei azande ko ya Saul donc mutu moko apamba abandi ko finga Saul azofinga David ketala omoni obomaki ndeko na biso Saul tala siko komi ko waya donc ozomona ke etango bato bazaki pembeni ya David balobi me mutu pamba photo bomaye to bomaye tango bazoninga ba bomaye Saul David alobi te boko bomaye te parce que et cause de la justice moko bonzamba zoninga justifier nga na mabenga na salaki bino bokolo ba ke to bomaye so to bomie to kozwa péché double péché to tika et peut-être na kofingo azofinga biso et cause sala ke nzamba justifier biso batiki yepe nzambe pa yoki mwana za mwana malamu tala ne ennemi azofinga na état de faiblesse mais azoboya ko bomaye toujours que so na sima pona problème ezotala Saul azaki mutu moko David a aidé makasi mais comme à un certain moment Saul azolinga ka boma David comme na David afandi ka boyi bazo sona Saul ala beti flèche ya salika boyi flèche eleki donc yeko sala ke Saul akimi David akimi tango David akimi akena bazamba Saul azolanda lande na mwana ne Jonathan po aboma ka David azana un problème te mais yeko sala ke na kati ya bitumba na babutu Saul ayaki na mundu ki na flèche na ya lali abosani ko tu flèche na ye place azalaki ba généraux na ye ba lali pongi alembala moko David na ba veillant héros na ye ba kiti wana bakuta Saul lali atiki ba mbeli na ye ba flèche na ye tuko bato tout o basaki na Saul na David balobi nzamba pesi biso mutu to bomaye ozoka donc wana normalement il a fallu baboma Saul mais yoka raisonnement ya David alobi te na yebi ki azali wana azali mutu moko azolinga bomanga mais nakoko simba wende l'Éternel te nakoko simba ye te natika ye peut-être soki na simbi ye nakozwa problème na nzambe kaka eloko oyo asalaki wana akamati kaka epe oyo azalaki nango na babiloko mosusu ake nango abandi koyebisa David ke voilà Saul ke voilà ozomona ke nzambe apesi ngai yo mpona boma yo mais naboyi koboma yo donc mpona koloba ke raisonnement ya moto aza na nzambe na moto aza na nzambe te eza différent tala bato bazalaki wana balobi toboma ye mais ye spirituellement na raisonnement na ye alobi tokoboma ye te peut-être nzambe azopermettre amona ndenge nazolimbisa ye ndenge nazolimbisa Saul ndenge nazolimbisa Shimei mpo apermettre ke alimbisanga na makambo oyo nde kosalaka nzambe azongiseli donc na makambo nzambe kozala mingi te koyina bato bazoyina yo bato bazoyina yo baza baescalier nzambe atindaka mpe baescalier mpo baakompagne na gloire baakompagne na gloire donc cela veut dire bato wana mpe mosusu bakoki koya mpe na baakisation mosusu na kati ya baakisation wana ozwi mpe baakisation ya bien bango mpe bazosala bagarde fou soki nasali bo bato wana bakoloba boye bazotindika mpe na gloire et puis tant que bazoloba mingi c'est bien eza pe bien okozwa pe ba leçon mosusu okomona mosusu pe bimisi likambo mosusu solo olobi likambo balobi eza solo na tambola boye mpo nga nzambe te mais base ezaki tokoko yina jamais moto azoyina yo mpona nsima wana satan azali satan moto azotindika ye ozomona ata problème ya Jésus Christ azalaki wana omoni Judas azalaki wana na mesa bazolia Jésus alobi ke moto na kati na bino moto moko azolinga azotekanga ozomona mais soki ezala bato mosusu me afingi ye yo ozotekanga yo dongwawa yo tofandaka no boye mais Jésus alobi moto azotekanga mon ami tout le monde balobi mais papa eza nani Jésus alakisi te mais Jésus azalaki na mwana moko boye Jean banda kofanda na mingi azolala na tolo nde bake koyebisa Jean kende yo trésor ye oyoka moto yango aza nani de ntango mwana wana alobi papa moto yango aza nani alobi tetika ntango komona kaka na tie mwa lipa moko boye na nini moto akotia wana nde ye nde ye kosalaki ntango Jésus-Christ akamati ka mwa coupe wana tie mwa lipa ye pa mu garçon wana pe atie Judas atoto balobi ye wana et puis ntango ye atie bible ezoloba ke nde satan akotaki na kati ya Judas azalaki na problème te satan nde akotaki na kati na ye puis nzambe moto apermetaki mpo satan akota na kati na ye donc bamakambo mingi esalemaka ezalaka nzambe moto apermetaka mpo demo ekota na kati ya bato mpo batakaka mpe bato mosusu ozomona mpo satan mpe aza serviteur de Dieu batindaki na mission ata bademo babanda komusa Saul wana babanda kotepa nzambe donc eloko soki esalemi eza nzambe moto apermetaka
Donc nzambe ako permettre que ba démon bazala ata na kati ya famille na yo ba jaloux bazala ozomata ba jaloux bazali nzambe ba ko permettre le kondingo wana mais yo linga bango soki oke koyina bango wana obebisi makambo yo lingaka bango sekisa bango lobi ozosala mais boko kotelemisa jamais vision ya nzambe na vie na ngai bako kosala na bango mpo baza bato mais vision ya nzambe bako telemisa te mais pour eloko ya monene na kati ya vie ya motu garder relation na Saint-Esprit bato bino bomonaka babundisi moto bazwi ye lokolo moko na mai lokolo moko likolo lokolo moko koto na kindumba lokolo moko kotoyo lokolo moko kotoyo kipidité azolanda azolinga bato mpona mbongo lokolo moko kotoyo orgueil kotoyo makambo ndenge wana ebele yango nde ezosalaka bato ebele bakobundisa bango bazwi bango mais soki yo oza makolo nyonso mibale na tolo ya Jésus olali no pongi parce que ange de l'éternel azotourne azocampe azogarde yo eloko moko eza te donc wana ngai nalobi yango kaka mpona koyebisa bino ke il faut kozala calme soki oza na nzambe il faut yebaka élévation eyaka na bamakambo ebele eyaka na bamakambo ebele okomona moto mosusu mpe boza na eka na quartier boye alingaka yo te boyebani te omoni kaka moto mama akotaka ngai te akotaka ndenge nini te parce que ngai nafandaka no te o papa akotaka ngai te atambolaka bien te namonaka neti amiyokanaka donc omona osali supermarché no na kati ya Paris awa babandika kosomba boye bato mosusu balingi ata yo te bakomi bajaloux bakomi kolukelo baennemi mpo bakataka supermarché yango donc eza esprit moko ya mabe eza mpe mingimingi epa banoir bacongolais mpe bakomi na bato ya liboso pour le moment bakomi na 90% et puis bato mosusu mpe bazolanda na nsima ya so papa eloko moko olobi vraiment na kati question ya suka eloko moko olobi très important tosala nini biso bacongolais nzambe alingi biso mingi azopesa biso basali na nzambe ya bien ndenge oprouve na mokili mobimba ke ozali vraiment mosali na nzambe mais mitema na biso ezokoma kaka mabe estce nzambe akoyoka biso mawa eza eloko moko boye il faut kosala délivrance eza semence banda kala eza semence banda kala na kati ya mboka mais sikoyo edéveloppe makasi parce que tomoni tozomona kutu na kati ya bapayen bakomi kosorganize d'une façon d'une autre na bolingo mais tozomona motema mabe ezokota mingi na makambo nzambe makambo nzambe ekomi politique amour eza te donc mingi eza wana donc eza eloko moko il faut kosambela makasi parce que à partir eloko yango parce que biso basala nzambe d'abord nde tokoki kosala de façon ke tolingana so tolingani todélivre mpe mboka et que soki biso basala nzambe tozali wana bitumba moko boye ya motu te makolo te ndenge nini tokoki kosala de façon ke bato ya politique bazwa mpe amour ya mboka balingana basorganize parce que bango so botiwe kaka bato ya nzambe kaka 20-30 place moko baproblème bakowelaka to bambongo mais mingimingi eza problème ya délivrance eza problème ya kosambela parce que ngai ntango nazalaki na Kasai 2003 nzambe alakisaki nga vision nzambe alakisi nga vision ke voilà kabundu alesa benga baserviteur nyonso baya mpo dans 2-3 ans exode moko ekosalema bato bandokima bazokende Lubumbashi bazozala moko ezokota na kati ya mboka bazokende Lubumbashi Kinshasa mais ekosala ke nabengi baserviteur de Dieu boya boye na lobi babia estce na situation toza nango nzala ekokota ndenge nini ata walesa yango ndenge baprophétie na ndenge ozalaka bavision nzala ekokotela wapi wana mboka eza na kati ya mbongo ya kosakana te ba 2002 mais esala kaka 3 ans boye 4 ans boye nzala ekoti na kati ya mboka exode esalemi bato bakimi bakende Lubumbashi bazoke na Kinshasa bato bandimi balobi ya solo walesa alobaki eloko ya solo donc basala nzambe efo bayebake moto mosusu akoza na don na grâce osangani place moko c'est ça na grâce wana eke kosauve mpe mboka ozomona donc c'est ça que nazosenga na tout le monde nzambe asunga de façon ke tozalaka ensemble soki moto aza na don aza na grâce bopusani pembeni na ye wana bosangani et puis bokozwa solution moko bozamba pambolo voilà nazwi su question moko awa na pacto tv bangi bayeba makambo oyo oyeli awa déjà so olobi yango ke oye mpona koprie mpona bana ya poto awa mpe bazwa mpe bénédiction en 2018 wewe nalobaki yango epa na biso ya parti ya Congo kuna donc tozokontinue kaka koloba yango mpo nalobaki yango lobi na pokwa natindaki message na internet partout nayebi ke peut-être se panzani donc base nange ezali kaka ke na ye mpona kopambola
bato kotiela bato maboko tant tozotiela bato maboko ezali ti bavaccin moko boye oyo tozotia mpona kobebisa oyo nyonso bazobongisa na Satan. Donc ezali ndenge wana parce que tokomi na fin de l'année, donc yango wana nzambe apambola. Amen. Nzambe apambola bino surtout bolandi émission oyo nakanisi tokomi susu na suka nalobaki yango tout à l'heure que tokomi na suka po papa azoteya tema makambo moko oyo ezali profond oyo ya motema ya mabe. Motema mabe ekozala kaka na peuple te ekomi ti na kati ya basali na Nzambe kobundisa serviteur de Dieu oyo bomoni ke Nzamba poni comme vie moko boye donc on a orchestre et puis il y a bon Zambie parce que au moment Satan Jésus-Christ a yaki Bible zolobake aye ko détruire les œuvres de Satan. Ba œuvre Satan zanini et ça ba semence. Ba semence zanini ba jalousie, ba haine, motema mabe. Donc nyonso wana eza ba semence sur Satan atia na kati tango Adam na Eva basalaki ba péché. Yango nzomona ke ba garçon Caïn Abel basaki ba jumeau. Ozomona ke oya sali eloko nzamba ndimi yango. Ezaka ba offrande to pesa ka bonza mandimi yango alobi mbona ndimi sikoyo oyo Caïn amoni ke ndeko na ye nzamba ndimi offrande na ye akamati ka ndeko na abomi or ke wana ko bazo bomana te bakamba ko bomezaki te inspiration wana satanique ya ko kamata ndeko no ko boma ye eutaki wapi ezaki semence o Satan chaki pa Caïn achaki na kati na bango donc motema mabe kotaki. Ozomona donc semence wana sikoyo nde tikalaki ndo monaki nzamba atindaki ba loi na ye pa Moïse ba loi wana ezaki pona ko détruire pona ko komisa bato bakoma bakota na kati ya perfectionnement. Ozomona bakoma na bonzambe na kati na bango nde ko sala ke ba loi wana esimba te ba loi esimba te ba sala tout esimba te parce que mutu azaki na semence wana na kati ya nzoto na kati ya motema na kati ya makila. Donc, il y a un problème très difficile. Il a fallu que Moutou aya pour aya ko changer makila. Vous avez il y a un Jésus aya qui mission Jésus aya uniquement pour alongo la semence wana ya Satan azong sa semence na ye. Vous avez donc nous sommes il faut ça il faut makila Jésus et qui n'est à remplacer makila wana azong ça et comme abiso. D'exemple musala mon comme cas il faut y a comme pécheur biso to comme ba non pécheur. Donc musala salaki. Il y a un temps Jésus aya na ba bonté na fidélité. Pour azongi sango na kati ya mutu. Donc ce qui église bato bazui Saint-Esprit c'est difficile parce que bato bazo sambela pour le moment mais bazo so Saint-Esprit. Saint-Esprit ne zo ça de façon que est changé. Saint-Esprit ne zo ça de façon que est condamné et ça de façon que mutu a se reprocher aller la pour na péché. Et puis tant que zo le lambala moko directement Saint-Esprit à côté si semence na ye. Donc okozwa baptême di fait na baptême du Saint-Esprit parce que Jean-Baptiste azoloba que voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Donc Jésus tango ya zoya azolongola ba semence wana na misisa nango. Donc azo ôter quoi? Azo changer mutu, azo changer na caractère, na comportement mutu. Ozomona Jésus musala nango. Na caractère pour mutu ba nature mutu changer raté. Mais ozomona Jésus ayaka azo changer na nature mutu. Et puis, il y a Jean-Baptiste alobaki que yes, après le baptême, il y a repentance. Mais Jésus a dit que c'est le baptême du feu et du Saint-Esprit. Baptême du feu, et ça baptême, il y a de façon que ezikisa o nyoso mabe na kati ya mutu. Ozomona et baptême du feu ça de façon que attends mutu pe azu ba problème ndenge na kotika nzambe te. Donc baptême du feu ça ndenge ni pour transformer. Ozomona forgeron ce qui a joué le connaît biloko nyonso eza na mesa biloko tout batiaka ngo na moto pona ko forma ngo ko pesa ngo forme parce que baptême di fait tango yango yaka bakamati yo batio na kati ya moto Jésus a tie forme mususu a façonné yo a bimiso moto mususu donc baptême di fait donc mutu faut zo baptême di fait baptême du Saint-Esprit ko Saint-Esprit atika na kati ya motema mutu pona ko banda ko conseiller ka mutu oningo oyina mutu te ko sala boyete ko finga te kotonga te salisa batu donc Saint-Esprit peut ayaka na bolingo ebele pour na développer na kati ya mutu yango ndozo mona ministère na ngana salisa ministère de la foi spirituelle na ye nango de façon que na zongisa makama molimo ezonga na kati église parce que ata soko pesi mutu conseil ndenge nini mais soka za Saint-Esprit ta kosala makama mususu ato yebisi ndenge nini okomona mutu alobi mbo naza na posa ya kosala kindumba te mais nzoto zoti na ngana kindumba ozomona donc nzoto dominer nanu ye ozomona esprit zoti ndeye akende komenaka masanga mais ya zoboyene masanga donc tout ça ezali pour mutu azwi na Saint-Esprit te mais soki azwi mutu azwi baptême di feu bafaçonne ye azwi Saint-Esprit azo ya nzoto azolinga etinda Saint-Esprit azoboya
bien ça s'opposer Saint-Esprit ça s'opposer na chair parce que yango nde toyena message na biso ya foi spirituelle kondima oyo eza na Saint-Esprit et puis soki oza na Saint-Esprit okoki kosala bamiracle okoki kosala bamaka minene oza na maîtrise oza prophète okoki kozala mpe na moto omoni moto achange bomoni maître Chiwa mwana nanga komona Chiwa maître Chiwa azalaki moto ya bamakofi ata ofingi ye bweti ye boye mais à un certain moment ozofingi ye boye azotaloka boye mpo na nini azwi esprit ya Nzambe ndozomona bakabundi olesa bakomi boye donc toza kuna te oza sire na Nzambe na yo base na nga ezali ke église tozongisa Saint-Esprit parce que ekomi neti mutualité tozomona na église ekomi mutualité religion neti religion bato basambelaka mais soki église eza na Saint-Esprit te eza religion bato bazosambela bango kotanga na bango Jésus-Christ mais ça impact mais église il faut Saint-Esprit église mpe eza na Saint-Esprit te bakondima miracle te bazomona biloko moko surnaturel parce que ndenge toza soki okomi na esprit ya Nzambe okomi petit Dieu Psaume 82 verset 6 olobi boza banzambe donc soki okomi Nzambe okomi na niveau surnaturel na surnaturel okoki kokomande mpe biloko moko surnaturel biloko naturel oyo ozokomandango na surnaturel na wana donc okosala miracle moko ezokamwisa ozomona Jésus babandako baza na Beelzeboul parce que bandako osala biloko moko surnaturel azokawisa nzete abi nzete ekauka nzete ekauki babi te ezalaka te donc soki moto akomi na esprit ya Nzambe akomi moto moko surnaturel et soki okomi surnaturel okomi kokomande biloko naturel et puis avec beaucoup de la maîtrise donc c'est ça donc eza neti cours mobimba école mobimba ya kotangisa mais base ezali eza que église ya poto tozongisa Saint-Esprit amen tozongisa Saint-Esprit tolonga na bareligion religion ezali kokena prière formalité kati ya prière wana bato babandi koswanaka na prière babimi libanda oyo olobi na nga nini olakisi nga nini etala ye kuna bango basambelaka kuna ebwena boye wana eza religion ye bato baza na Saint-Esprit komona mpenza moto aza na Saint-Esprit na elobeli na ye na kotambola na ye na kolia na ye na koteya na ye bato ebele bazoteya wana baza na Saint-Esprit te bayebi ka baverset oyebi verset wana nyonso oyebi ozoteya wana mais soki tokeka na test oyebi na esprit ya Nzambe eza te ozomona tozongisa Saint-Esprit base na nga eza tozongisa Saint-Esprit et puis soki toza na Saint-Esprit toza en puissance ya koneutralize biloko ya siansi soki to ezotungisa bino mpo awa na poto siansi soki to ezodomine makasi kobota bana bamongole bazoderange kotia bana motu makasi koenvoûte babiloko ebelebele baréponse moko ya direct na bastress oyo boza na bango ke ozongisi mbala moko demo azokota mingi na kati ya bato po bachangera balangage ozomona po demo azokota mingi na problème ezotala koyoka na koloba oyoki alolobi otali olobi munoko eza wana donc oyoki balobi na nga boye nayoki balobi na nga nayoki bazotonga nga bayebisi nga batongi nga yango neza mingi na poto batongi nga balobi na nga boye nga nalingaka ndenge wana te alobala moko munoko alatake ntango munoko atake mosusu ayoki tala ndenge balobi na nga ebiyebisi makambo ozomona oyo namonaki nga moko donc soki ka moto akomi na niveau ya kodomine matoi na ye kodomine munoko na kozala maîtrise nde kozala na Nzambe yango wana et puis mingi semence mabe motema mabe nde ekoti mingi motema mabe ekoti mingi na kati ya bacongolais partout dans le monde ezala na États-Unis ndenge moko ezala awa ndenge moko nga namonaki dernièrement nde nabisaki bino mwana moko awuti awa ake na Kinshasa akende kobala donc moninga na ye azalaki awa apublie photo na ye akangisaki na gare centrale ake apesi bafoto wana epa bapolicier po ye azalaki na mikanda moko akoke na Congo te nayebi ne bamikanda na bino ndenge ezalaka awa nayebi makambo na bino wana te donc ye akokende Congo te azalaki neti réfugié bakangi ntango ye ayawa mbala moko bakangi ye nani moto asalaki baninga ne bakamati mikanda bake kopesa po azwaki tumwa bongo na ye asalaki baaktivité na azwi mbongo na ye barefulaki ye bon eloko nini yo ozwi ntango orefule moto oyo ofandaka na ye oke opesi bafoto na ye barefule po azwi mbongo motema mabe donc yango ifo kopesa na mbote koyebake tolongola mitema mabe todevelope motema malamu na kati na biso motema mabe neti ngai yika bunjwa leso oyo problème na motu te nakabelaka bato mbongo o ndenge nini nakabelaka bato mbongo wana mbongo awuti ozwi yango wapi wana mbongo nga naza na ndenge na ngai naye na évangile na ngai ya bolingo parce que naza partenaire bien formé nakoki kobondela mpo na moto aza na souffrance napesi mpe capital ya débrouiller nakoki kobondela mpo na moto aza na mbongo hôpital te napesi naye na évangile moko ya sika na ndenge na nga na ndenge ya Nzambe na nga mpo na bandi nango depuis kala
yo bandi ko critique bozo salonga émission mobimba mbongo nini ya pesa ka bato mbongo wana eza makambo nzambe te eza makambo nzambe te oya yo mbongo ni kodiaka yo moko na mwasi na yo na bana na yo olobaka ke mundimi aza mutu moko kaka ya pesa ka mundimi aza muumbu na yo apesa ka so to sandingo wana te ngande baza nyonso boy na moni bango neti bana na ngwana bota mutu aza souffrance na leli akufeli na leli tozo lela kaka ndenge ka bana ngana bota. Donc je partage mes biens avec tout le monde. Donc ezawana eza évangile ngana nango évangile nako ko simba mutu na pota na compassion na simbi na yambiye na leli ondenge na ko simba boye ezaka biloko mususu compassion on eza nango te yoko yela nga mutu ata poli ndenge nini ngana ko yamba ye na yambiye na tia na tolo na bondi pona mutu yoki malamu et puis bato zo bosana ke na zanzambe te hein bazo bosana zanzambe te soki likambo yelinga ndenge nini ye kasi ndenge nini ye ya saka boye likambo yeli ye kasi likambo ko yela nga ponga zanzambe te mais na zana bon zambe mais na zanzambe te. Amen. Amen. Hein? Amen. Ouais, charisme. Charisme. Ouais, c'est ça. Charisme toujours. En tout cas, émission eleki kitoko. Maté vraiment makasi et lor moko na kolo na ba sal na nzambe na ba bana nzambe boki vraiment loko nini l'homme de Dieu à lobby koza na Saint-Esprit nde ko sukisa makamnu soto wana. Donc ba sal na nzambe pe mingi ba sal be église mais ba na Saint-Esprit te. Yango mona ba communiquer bino o bazana ngo. Bango pe bazana na Saint-Esprit ba bongisango. Ba bongisango. Au sein de tindeke. Alingaka ba kama des autres te. Akokima akomi a tristesse awana waza so personnalité. Voilà. Ouais, c'est ça. Boyoki siko to luka Saint-Esprit, ye mutu akopesa biso siko motema ya bolingo ya kolingana po na to koma vraiment makasi ana mokilo oyo. To suki bongo merci mingi. Oui, na sepeli mon ça s'appelle le charisme. C'est charisme toujours. On appelle si papa Mbote, on appelle si tout le monde bazolanda biso Mbote. Na sengi na bino kaka boya dimanche to kozana le 10 et puis le 17 to kozana Bruxelles to ye na bonde kapona bino et puis na tei muke et si les donc c'est ça. Zama pa mono. Nzamba pomba bino mingi dimanche le 10 décembre to zali na 34 avenue Charles de Gaulle 93 240. C'est na 10h de toute façon to komango wana bokomona adresse pour na bao ba éviter donc to suksi bongo to zeli bino nyonso tout dimanche. Après son passage très remarqué du 26 au 27 septembre au Doc Pullman de Paris, où plus de 12 000 personnes ont reçu la bénédiction et la guérison à travers les puissants hommes de Dieu, l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, il est de retour parmi nous pour des événements à Paris puis à Bruxelles, dans les églises du Centre de réveil spirituel. Pactole TV l'a rencontré. Dernièrement, j'ai eu un message dans Kinshasa. Ça fait 3 mois. Zamba et Bissinga qui voilà. Satan, Zanakatia Kobongisa, Makila, Makasi Nakatia Kinshasa. Zamba et Kolobelanga dans la prière à 3 jours pour la fin de l'année, na début de l'année prochaine. Et on peut étudier qui ton livre là, tu connais pas la poto, comment de pour la bateau parce que ah ouais, pesa siège, menene ya makambo ya démon, kindo kezola ndabino wa makambo belé, biloko science occulte. Les pesa séminaire des zali na kati ya église na biso centre de réveil où zali awa. Comme vous l'avez entendu, soyez nombreux à ces grands cultes le 10 décembre 2017 à Paris, au 34 avenue du Général de Gaulle, 93 240 Stein, et le 17 décembre 2017 à Bruxelles, au 7 rue François Mus, à Molenbeek, 1080 Bruxelles, au métro Belgica. C'est pour recevoir votre bénédiction, votre guérison et pour écouter la parole de Dieu. Le centre de réveil spirituel et Pactole TV, la chaîne chrétienne incontournable du moment, vous convie à venir nombreux à ces 2 événements très riches de bénédictions et d'enseignements. Avec l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, toujours charisme, les charismatiques.